Kimbangu Kiangani tango ebelemi nalingisa mokili oyo. Yoka nzembo. Obatela bilembo kotika masumu eh, tokomi na suka. Obatela bilembo kotika masumu eh, tokomi na suka. Ngai nazali koteya bino ntango nyonso, kasi nazali komona bino bozali koyoka te. Kasi boyeba, tokomi nde na suka. Obatela bilembo kotika masumu eh, tokomi na suka. Obatela bilembo kotika masumu eh, tokomi na suka. Bolingo mibeko misala napesaki na bino bana, yango nde ekokotisa bino mokolo yango. Obatela bilembo kotika masumu eh, tokomi na suka. Obatela bilembo kotika masumu eh, tokomi na suka. Nyonso nazali koloba na bino bana, bozali komona, bozali komona yango maseki, na suka bokosutuka. Nazali koteya bino ntango nyonso bana na ngai, Bana na ngai, bolingi koyoka te bandimi. Bokangami na misala ya mabe bana, ezali mawa, ezali mawa. kasi boyeba nakoyoka mawa te. Nazali koteya bino ntango nyonso bana na ngai, Bana na ngai, bolingi koyoka te bandimi. Bokangami na misala ya mabe bana, ezali mawa, ezali mawa. kasi boyeba nakoyoka mawa te. Na mokolo ya wana kozala somo, mawa, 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 mawa ekozala somo. Kotika masumu. Na mokolo ya wana kozala somo, mawa, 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 mawa ekozala somo. Kotika masumu. Na mokolo ya wana kozala somo, mawa, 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 mawa ekozala somo. Kotika masumu. Na mokolo ya wana kozala somo, mawa, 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 mawa ekozala somo. Kotika masumu. Na mokolo ya wana kozala somo, mawa, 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 mawa ekozala somo. Kotika masumu. Na mokolo ya wana kozala somo, mawa, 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 mawa ekozala somo. Kotika masumu. Na mokolo ya wana kozala somo, mawa, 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 mawa ekozala somo. Kotika masumu. Na mokolo ya wana kozala somo, mawa, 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 mawa ekozala somo. Kotika masumu. Na mokolo ya wana kozala somo, mawa, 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 mawa ekozala somo. Kotika masumu. Na mokolo ya wana kozala somo, mawa, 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 mawa ekozala somo. Na mokolo yango ekozala somo ndeko na nga. J'espère que toyoki nzembo. Biso toteyamaka na banzembo, toteyamaka mingi na banzembo na mateya, donc tozoteyama partout. Soki oteyamaki bien te na na mateya, ntango okoyoka nzembo il faut eteya yo bakisa un plus. Tata Simon Kimbangu Kiangani azoloba totika mabe. Ntango yango oyo bana na ye ebele baza libanda, ndeko na ngai yo ozalaka deya na kati. Sikoyo soki ozo néglige bana ne oyo ebele oyo baza libanda bazoya, bazwa esika na yo. Po esi aloba yango na ntango ya papa ya ngenda ke mingi bakobotola bango bisika na bango. Ntango ekoki, bandeko na ngai. Napesi bino mbote te, bolimbisa, sali la famille, stress. So totala mokili yango ndenge ezokende, soki tozotala Nzambe azolakisa biso deja lobi yango, donc lokola tokomi pembeni pembeni ya fin du monde, tokomi mpena pene ya fin du monde mpenza. Oyo tozomona oyo nyonso eza vraiment fin du monde. Siko mabe ezoya lisusu ya grave. Yango tata Simon Kimbangu Kiangani azokebisa bana na ye. Siko ntango oyo eza ntango ke oyo nyonso akweyaki, oyo nyonso azalaki église kimbangiste ekabwana, yango tata Simon Kimbangu Kiangani alobi bozonga. Oyo nyonso ayebi ke aza libanda lingomba, zonga. Le 8 na ya mwa oka toza oyo papa koloba, papa koloba le 8 juillet. Siko ntango yo ozoyoka, ntango oyoki maloba ya papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe Molimo Mosantu, projet na yo eza nini ndeko na nga? Yo oyaka noso église te, ovanda no libanda, kipa noso makambo ya lingomba te. Siko tata alobi bana na ye bazonga, yo siko elobeli yo nini? Ozo raisonner nini? Obanda ovanda noko ya bongo, oyaka noso église te, okata no makambo ya église, okipaka no lisusu te. Ntango eza so ntango ya distraction te. 2023 papa alobi ke tobandeli ya zero. Oyo nyonso asalaki mabe atika, alimbisami. Me ntango tokomi nango, tokomi tobandi sikoyo makambo ya sika. 2024 tata alobi bato nyonso babimaki libanda bazonga na lingomba. Sikoyo yo ovanda na yo, okendaka su meme église te, osalela tata wapi? Tata aza na besoin na yo na Nkamba. Solution nini ozozwa? Obanda ovanda noka po ntango azobenga bana na ye, ye moko alobi ke deja esi alimbisi. Ntango aza na posa bana pembeni, ayebi ntina po makambo ezoya ya malamu, alingi bana na ye baoyo babanda kosala na ye baperdre te. Sikoyo yo osali mosala na lingomba ya tata, et puis ovanda na yo, okendaka noso église te, zonga ndeko na nga. Et puis biso nyonso fo tosangana, esi tata alobi Nzambi votele tele kaka. Tata esi alobi projet na yo, idée na yo eza nini? Idée na yo, siko calcul na yo eza nini ndeko na nga? Po Nzambe esi alobi bozonga le 8 juillet, tata koloba tosangana, tozonga bomoko, tozonga moko. Mais eza na bato mosusu bazoloba deja ke bakozongaka te. Namoni yango na bacommentaire moko, yango esali nga pasi nde navandi boye naloba jesi topanzana. Ndeko na nga, basalaka defi na Nzambe te. Siko soki oboyi Nkamba, okosuka wapi? Mpo makambo ya minene ezoya. Tata moko azo révéler bana ne baza libanda, bazoyaka Nkamba. Place ya kokimela eza te à part Nkamba. Place ya kokimela eza te, place ya lobiko eza te à part Nkamba. Yaya, totie tembe, oma tokita lobi, ekokomela okaka, ekomela charge, oregretter. Esika mosusu eza te à part Nkamba. Nini yango esilaka te? Tata alingi na ye lisusu te, alobi bana na ye nyonso bazonga, aza na posa na bino. Sikoyo commentaire wana ekamwisi nga. Motu oke kocommenter bongo, soki bato esi bakabwani, esi bakabwani, eh, yo nani oke korépondre Nzambe bongo? Seke omilingi te, omilingi te. Epo ozaki mbangisi, osala so kombele, ezokendaka Nkamba te, elobelako eloko te, Na ntango ya kala, banda kotonga masuwa ya Noa, badistraction ezalaka kaka boye, bato bakota te, balela, batonga te. Sikoyo tokoya 4e génération, tozongi so lokola tozongi na ebandeli, tozotonga Nkamba. Yo mpo oza na mposa okota te. Na ntango ya kala omona okotaka te, na tour oso okota na yo te, po 4e génération, Molimo Mosantu, Dieu le Père, Dieu le Fils et le Saint-Esprit bavandi kati na biso na Nkamba, Nouvelle Jérusalem, esika mabota na mabota bakoya koluka tata Simon Kimbangu Kiangani Nzambe. Sikoyo yo oboyi na yo Nkamba, papa alobi zonga, oboyi na yo, bi okozonga te. Olala, mawa na yo, mawa na yo, mpo mokili elingi eningana kala te, kala te mokili ekoningana kala te. Makambo ezoya ya minene, okosuka wapi? Okokimela wapi? Okokimela, ozomema makambo na bonzoto. Tala molimo, tokota mpe na molimo. Ntango toza nango eza ke komilengela. Tala bato bazokufa, bato bazokufa lokola basoso. Tala mokili nde ebebi, tala mokili ndenge ebebi, bato bazokufa lokola basoso, makili ezosopana tout le temps. Bato ya mabe mpe batelemisi mabe na bango makasi. Sikoyo yo mwana ya tata Simon Kimbangu Kiangani okokimela wapi soki otosi te? Mpo oza mwana na ye, keke so oza libanda, oza mwana na ye. Kamba nde kobomba mokili mobimba. Ye moko tata aloba na bonzoto omona yango mokie, ekasi na molimo eza monene. Esika bawei na bawei na bato bakufa kala baza bawei na bato ya bomoi, esika tosanganaka, esika honneur ya tata. Soki honneur ebandi na bandeke na basoso na bambwa na bantaba batelemaka, honneur ya Nzambe, esika oyo tokozela lobiko. So bokanisaka ke ntango ya suka bokomata likolo, place ekokata makambo eza Nkamba, Nouvelle Jérusalem. Sikoyo yo, sikoyo oboyi na yo esika na yo, po kuna nde totongaka. Ntango tozotonga na kati ya Nkamba, ntango ozotonga Nkamba nde ozotonga esika na yo ntango okokufa. Po ntango tokokufa, tozalaka na bisika tovandaka, bisika tozalaka na barepos. Eza na bato mosusu bazwa barévélation ya bafamille na bandeko na bango, aza na esika ya kitoko, mbongo na ye asalaki etongela ye ndako na. Mpo oyo tosalaka na bonzoto, yango tosalaka na molimo. Okufi, ozwa esika na yo ya malamu soki ozalaki moto ya malamu na se ya bomoi. Mpe bavandaka na kati ya Nkamba, bawei bavanda na Nkamba. Soki na bonzoto yo oboyi tata, na bonzoto yo oboyi tata Simon Kimbangu Kiangani, na ntango okufa sikoyo osuka wapi? Mpo okutaka ye yaya, okutaka Kimbangu matokita. Soko ntango okufa okosuka wapi? Oboya ye lisusu, oya kolela tata limbisanga, bakozongisela baimage. Mwa baimage oyo mingi bakozongiselaka bango yango na ntango ya bawei, bakozongisela. Otala image oyo, otalaka yango te? Natalaka. Sikoyo osalaka nini? Po so okufi déjà, esili, c'est trop tard. Nyonso etikali bolimbisi ezalaka lisusu te. Ntango yango oyo tozonga na nzela, tolanda tata Molimo Mosantu, mpo ye nde Nzambe na biso. Et puis biso bakimbangiste tobongwana na biso. Bandeko na nga, pantalon eza na ntina moko te, kabelo ya na ntina te. Tobongwana, tosala oyo tata alingi. Tolingi bakabelo, mwana kimbangisi ozotiaka kabelo, ozokontinue kotia kabelo na mutu, efutako nini ntango otiaka yango? Ozolata kaka pantalon, mais pourquoi? Mpo nini totika yango te? Tosalaka oyo tata alingi te. Bisengo ya mokili ekoleka nango, maloba ya Nzambe elekaka te. Nde pasi yango wana tokoma kosalela baconscience, makanisi na biso. Tokoma kosalela makanisi. Yebake oyo naosala eza malamu te, natika. Landa Nzambe na yo, mpo Nzambe ye nde, ye nde mobateli mpe mobikisi na biso, ye nde solution ya bavie na biso. Soki totosi ye te, aseke omilingi te. Tolanda ye mpo tobika, mpo tola Nzambe mosusu te. Ye kaka nde Nzambe na biso, ye nde nyonso, ye nde solution, ye nde lobiko, ye nde kimia ya bavie na biso. Soki otosi ye te, kotosa nani? Kanisa, réfléchir. Voilà, merci beaucoup. Yango kaka na ngai na kopartage na bino. Bye.